Topasi bino mbote bozali ebele bozola na biso bipai na bipai. Toza na kati ya Dallas. Dallas eza yolo. Yolo ekenda sango. Yolo oyo ebimisi bilombe ya ndenge na ndenge. Voilà pourquoi lelo tolito présenter bino structure moko ya munene na kati ya yolo. Yolo na biso. Bongo na lingi bo découvrir bango. Eza vision moko eza ya kitoko, bazo viser social, bazo viser éducation, bazo viser pe développement. Bongo na kosepela bolanda biso attentivement, bo découvrir likanisi oyo utaki wapi. Posa na bango ezali nini? Mais ko bosa na te ke toi ana yolo sud. Na commune ya Kalamu. Boko découvrir lelo lisolo ya yolo. Ezo ezalaki ndenge nini? Ezo kapel ezalaki ndenge nini? Banani bakomo musubo yoka kawana boyeba pe bato bilombe bakenda sango mais o baleka ki pe na yolo ba musiciens baleka na yolo basala pe nini bango nde bozomona bango tobeti maboko pona to yamba bango tobeti maboko ozali mwana yolo partout beta maboko makasi beta maboko makasi mwana yolo voilà mais nde bomoni bango ozaka échantillon yolo na biso structure munene ekenda sango bazaki ya kolala mais bauti kolamuka ndeko ridi to pesio mbote bozaki ya kolala bolamuki pona nini tolamuki po tomoni maseki eleki mingi ndeko Max Mambenga Mbenga oui merci pour la correction tolamuki po tomoni buzobe komi mingi quelque part faute ezaki pe ya biso moko l'étranger bato alibanda bato bakomi si yolo lokola pépinière esika moko ya kosala kama seki aya BBC akei azongi lisusu wana bato wana bandimi fini la récréation eloko na kolo nazoka maloba obandi émission ba buzoba eleki mi buzoba ngo c'est-à-dire quoi expliquez bato ba comprendre buzoba eleki na ndenge nini émission oyo to kosala na yo yolo na biso mokili mobimba na ndenge tozwa miawa buzoba elingi koloba ni tolingi kotalisa na bato tozongisa batu mwana yolo azali nani mwana yolo yango to ko développer ko makasi o etikali yo moko ibino okota na mozindo mwana yolo azali nani mwana yolo azali muto azala ba valeur kozala mwana yolo eza kobota na yolo te kozala mwana yolo ezali kozala ba valeur yengi koloba nini mwana Dallas eza mwana oyo mama bande kotine na kelasi babotyo bazaki na moyen te batine ki bana na bongo bakene koyekola musala ya maboko mwana yolo ezali muto auti kelasi koyokola musala maboko kozonga na ye na pokwa azali kozonga na ye na pokwa ezali muto oyo asukoli azalaka toujours propre respect mais komona lelo mwana yolo ekomi coulounaire mwana yolo ezali impoli mwana yolo non fini la récréation tozongela yo fini la récréation na moni pe ba mama Zimiko Mama, yozali maman responsable. Au côté na structure opona yo ko lukani na yolo na biso. Ngai nazali maman sensible la kiabilwa. Na zamwa na yolo, na koli na yolo, na tangi pe na yolo. Soki lelo na koti na structure ezali juste pona makambo biso to ye kokuta nango ya malamu na kati ya structure. To ye awa pona lisungi social développement et éducation. Nandenge ndeko rudi ya lobby. Donc yolo ya lelo to lingi ezala lisusu te ndenge komande to koma komona bakulu na ana makambo ebele ya lolenge na lolenge nde yango to lingi to biso nyonso to kota na kati ya makambo yango poto kende liboso ndenge elongo bani. OK, mama pusani awa mama na biso mama yo kombo nani pi pourquoi koti na structure oyo? Nga mama Colette Mbokanga Kelly. Na sepeli mingi d'abord na mutuna na naza vraiment mwana yolo te. Ndeka tolobaka yolo mokili mobimba ngaza mwana njini. Mais naza moko oyo na vandi pe na yolo bambule belé et na ko comprendre que na kati ya yolo na biso éducation ezali social pe développement. Tozo mona mingi lelo na ba masanga mingi ezakaka problème mutako kufela mutako za malade basunga na penza te mingi za kana kati ya ba futilité bokutani bomeli ba masanga bopanzani or na kati ya yo na biso tozokuta d'abord na kati ya social wana bolingiza makasi yango epusaki nga que nakanga mapenza na zala
pour na profiter pe na côté un peu baninga mususu en dehors ya yolo na biso. Mais ce n'est pas que tant que ba yolo na biso, c'est pas seulement yolo na biso, ezali mokili mobimba. Même aux Ngaba, aux Akana France, aux Akana Angola, soki osepelo kota au kota no parce que nyonso zo luka na kati ya lisanga au kutango. Voilà, Kulutu Sakombi ozali pe mpaka. Lotika limbisa ozali pe mpaka. Yolo na biso okoti yango pona nini? Bon, dans la côte nord précisément pour na kadia baleki. Ça baleki ba ya pa nga sima pour la conseil na. Après tu continuer mon ok, alors ndeko yo posé micro nena absabino na débit atoza na quartier Yolo Sud. Dans la commune à Kalamu, ozali structure munene yolo na biso tolingaki tout solo na bango poto comprendre tina ya structure oyo souci na bango ezali nini. Alors ndeko to peso peu merci to monyo peu même question. Pourquoi continue yolo na biso pour ça no ezali nini? Merci journaliste Mopandi Sango. Merci na koyamba biso na chaîne na yo. D'abord toza content to sepele na yo. Alors souci na biso ezali pour na yolo na biso parce que na kati ya yolo na biso tozo lobela likambeta l'éducation. Na bandi bisika nyonso tozo kende yolo na biso enge ko ma place moko ya mal réputé. Na ki ofana na yolo te parce que kuna na yolo bakulu na bazala. Na ki no kofana na yolo te parce que kuna bayibaga. Na ki no kofana na yolo te parce que kuna courir za la raté. Alors ce qui biso to sangani na kati ya yolo na biso ezaki d'abord pona toloba makambo eza ko simbate na kati ya yolo na biso. To sangani pambate omona ba responsable bazana kati na biso bazangi ya kosala te bazana kati ya misala bazotanga bazaba mambebele bele ba mama basa mabala batata bazana kati na biso. Alors yolo na biso tozali pona o etali éducation pona ko s'opposer na ba mabepe o za koleka na kati ya yolo na biso. Alors koluka de toutes les façons qui bana na biso ba yaya ba mama ba papa na biso oyo bazali penza na éducation te ya komema yolo na biso. Alors biso tozali wana pona komemela bango éducation koluka changement na kati ya yolo na biso et de koluka développement to développer to quitter ba makambo za bassesse to mekempe ko matempe élevé yolo na biso moko etali kaka yolo no yolo sil kauka matongete yolo na biso eza partout nde tosolo baboye belé bazona na biso libanda ya mboka yolo na biso esangisi ba commune belé. Alors ngai soki nazolo bela pona yolo parce que nazali habitant ya yolo nde nazo parler que to sangani pona toloka comment ko changer yolo na biso ezwa ela mususu ezwa mouvement mususu to mema man évolution moko ya bien. C'était ça, merci. Alors tomoni que ndekozi micro est-ce que structure botamité to ke ne pe na élection est-ce que ça moi cop te bosali pona ba candidat député ba o pe batie na niveau likolo ba mona mona bino bozo moi eloka muke ndeko. Merci papa Max. Ngai komona nga Chris Kingu Nazali vice-président de l'Ona Bisso. En fait, non déjà, et botami pour na élection parce que to botami le loti. To botami officiellement le 4 mars 2020, le 22 mars pardon 2021. To botami officiellement. En fait, idée oyo utaki wapi. Idée oyo et utina initiateur na biso wazali monsieur Dingwana observa ki kama ko ya mabe oyo komela ki biso. Mutu moko tokotanga kombo te po famille yebandi akufaki pona mbongo moko ya mukie nde yango wana elamusaki ye alobi non osangana te kaka pona komela kobeta bale kolia na bafertilité nde yango wana alukaki banimero bato bazana bango abengi biso tomeki pe koposer ba question donc to moni idée na eza bien to bakisi pe ya biso nde yango wana tosalaki yango en tout cas pona élection non toza SBL en tout cas élection eza ya biso te. La preuve, tu as aligné candidat mon côté. Mais cela n'empêche pas que nos membres na biso moko na côté na ye. Ceux qui azalaki na candidat postulé, wana eza cas particulier na ye. Mais eza te yoro na biso nde moto bisi candidat na ba. Alors doya yo peto mono awa. Oyo ko lukali na kati ya structure. Naza déjà né grandi na yolo. Et loko yebandaki président Soridi azalaki na besoin na biso ba vie auto chaye poids en tant que bané grandi à yolo. Alors ezali mutualité moko ezaka pona net baninga bato ko baté pona bale pour mener la sanga bokaboni non eza soki moto za na problème
namona basalaka badam mingi na moto niveau ya hôpital bacontribue sur PKDC ezali vraiment batikaka bana yolo te yango nakota na mitoleye oyo ntango bayaka kosolicite ngai moyen nazala libanda ya bana yolo ezali te yango nakota naza mpe membre ya bana yolo na biso. Ok, merci. Voilà, tozo koba se koba na yolo na biso bozomo na bazali. O ezaka ke chantier alors ndeko au semi micro. Alors yo apport na yolo na biso ezani. Merci messieurs les journalistes. D'abord koya na yolo na biso eloko intéressant nga mingi ezali aspect développement. Aspect développement d'abord ndenge to mona développement batu peut-être bayebaka concerné yango malamu te. Alors nga lokola nga moko na sala pe développement na tanga développement na bi non na ya na structure yo na tala qu'est-ce que je peux apporter. Alors par définition déjà totali développement ndenge pape Paul VI a mekaiko définir en encyclique na ye Populorum Progressio le développement du peuple. Alors le développement c'est le progrès de tout l'homme et de tout homme. Si que elingelo banin, elingelo ba que mutu pour se développer, il faut baspe na ye nyonso ya vie humaine. Il faut kotala yango et puis il faut développement ezala ya batu nyonso ya mutu moko te. Alors à partir ya wana toye kotala tobi mais même kutu nzambe ye moko akelaki mokili abandaki yango na développement na ndenge nini na Genèse 1 les razolo bake bobota botondisa mokili abakisi bobongisa yango. Alors soki totali sikoyo est-ce que mokili ndenge ezali est-ce que tozo bongisa yango ndenge tozo mona makambo nyonso eza kobeba c'est que faute eza na biso toyebi kobongisa yango te eza aspect ya développement oyo eza ko manquer biso totali pe sous na Thessaloniciens na 1 Thessaloniciens place Paul azoloba que bolinga ba fainéant te bisika bozali oyo azosala musala te aliate. Alors on est obligé biso tozali awa toza obligé mutu aza obligé aluka mbongo aluka eloko akosala soki asali eloko te moyen aliate. Alors il faut que forcer mutu nyonso aluka à partir ya wana yango wana na structure na biso to créer ba formation ba TA donc ba technologie appropriée. À part ça tozana ba ILD initiative locale ya développement yango pe lisusu wana pona ba membre et puis pona structure yango moko tozana ba activité ya autofinancement. Bon pona yolo mobimba ndenge ezali wana tokokanga maboko te fo biso pe total to participer na changement na mbongwana na développement ya yolo mobimba. Bon biso en tant qu'entité boye to sala nini yango wana biso tolobi biso pe to contribuer to chape moi maboko makambo eza mabe na yolo eza ebandi na mentalité ya bato esi ebeba mutu azo vivre na bosoto ayeba te ke eza bosoto. Alors biso yobi tokosala nini tokosensibiliser soki tosensibiliser esili ale totali baspect physique oyo ezosenga ke yolo mpe engenga balabala na biso ekoma kitoko totia propriété yolo mpe engenga na éclairage na babiloko nyonso baspect nyonso wana il faut to tenir compte nango po ensemble to bongisa yolo na biso nakanisi pour l'instant na suki nanu wana. Voilà tozokoba je disais donc tozokoba kokoba l'émission na biso ndeko Ridi yozali initiateur mais qu'est-ce qui fait que yolo Oto yebaka Dallas, eze sous Dallas cité. Hein? Et ezani no juste. Na lobi na yo ndeko Max Mbenga tolalaki topesaki nzela na makambo lelo tozo sibi comme ba réalité o esali ke yolo ezalokola yolo te. Yolo so zongi na historique nango tolobaka tout moment eza quartier oyo kombo eza makasi.
tobimisi bato ebele eza na bakombo ya makasi ebimi na Dallas net bakombo ni par bande bazolanda biso bakombo nini soki na bandi koloba wa ekozala pena mulai makasi me na koloba po opesinga nzela na loba tozwi lokola Luambo Makiadi avandi na Yolo ayokoli guitare na ye na Yolo. Voilà, tokei. Ozwi lokola Mobutu avandi na Yolo no. C'est-à-dire autre solo beza bato yo bavandaki na Yolo, c'est-à-dire le passé na bango to tanga bakombo ya bato yo bavandaki na Yolo. Misusu pe bazali bazo continuer toujours kovanda na Yolo, mais to ko pesa bakombo ya minene ebimi na Yolo. Tozana Mobutu, tozana Général Matumbu, tozana Général Mayele, tozana ba Général Etumba, bato ya minene belé. Na moina na linga bakisa yo abakisa quelques kombo, ba kombo neti nini? Loko ndeko auti koloba Franco banda kita na Yolo mais non, Franco bandi ngidingi na wenza bayaka. Franco aiko kota na Yolo si l'avenue Mokaria. Mokaria 28. Franco Dewayo Mokaria 17. Mokaria 17. Champro PV. Vie de soins na Wanga 19. Adou Elenga. Ma Wanga 11 quelque chose là. Le vieux Calais Jeff na Soa. Nasoa, Yolo Sid. Bon. Le défait premier ministre Nabiso, Lumumba, na Yalingo 48. Batou batou ba bakate Lumumba na Yolo. Lumumba, Yalingo 48. Et puis c'est qui encore? Kizenga. Kizenga Yolo si Kingete. Batou ba bakate Yolo, Kingete. Na Yolo Nord. Général Mayele, Yolo Nord na Bukavu. Le vieux Rossignol. Na semaine doit non Jano Bobenga na Wacha et puis l'autre Vicky Longomba va de ce baïsima ba vieux là c'est ça le quoi vieux de soins les grands batteries à tam yo jazz voisin na kata ya Yolo grand-père Bozibo bevoloko ba kana ya sika ba na ba yebe tout temps ba vieux ba banda mais la kata succès non Yolo pe Yolo na biso yo to ça ne critique ba commune musulta Yolo comme quoi commune mais Yolo za quartier ils na ba to oye ba bima na ba se ba ya na biso ba mama na biso ba sala succès na kata Yolo puisque ba se mingo ba yemba na Yolo na kisa sawa ba zaki basi ya Yolo. Basi ya Yolo, toko sa télé comme yo, ni c'est Paris, ni c'est bon. Mais non, Dallas, monsieur Makam. Voilà. Merci beaucoup. Tobeteli doye maboko, tobete maboko. Oui, na mwende kwa linga bakisa mwa muke. Tobi émission lelo to apena posa bo découvrir Yolo. Bilombe nini baleka na Yolo. Oui, olingo bakisa? Oui, papa journaliste, ngana bakisa parce que ba grand frère ba oti ko toucher mingi côté ya ba musicien. Oyo bafana na Yolo mais Yolo na biso tozali na développement izana kati mais tu ko découvrir que parmi ba musiciens na biso oyo bafani mi na Yolo lelo ba réussir vie tozomona eloko moko bazo sala na Yolo te tozomona ngana ko citer te ba kombo parce que l'air no ezaki déjà cité na ko citer ba musiciens na biso te mais les mal les alinini ba yaya na biso wana ba musiciens oyo Yolo lelo ba bongi ba comme na ba vie mais tozomona développement Yolo te. Bazoé bateke bisika bango bafanda ki ba kotia loboko. Et je prends aussi même aussi côté ba politicien. Tozape na ba grand politicien na katia Yolo. Mais tala Yolo le komi ba kuluna. Yolo le komi na ba terrasse salité. Est-ce que Yolo ezape na ba leader politique ko bazana Yolo kino le bazape na bomoi bazali? Papa journaliste nayebi pourquoi je m'ensime ya kolba ki bazali. Alors Neti banani quelques noms, ils ont mabé sous bazana bomoi. Neti banani par exemple. Oui. Ndeko Max Mambenga ngala lingi na landa mana sima ya ndeko na biso Hilaire Bofe par rapport ya ba politique nini oyo sikoyo. O baza siko sur le terrain ya bana Yolo bazali. Exemple président ya Sénat Batu Lukwebo. Mwana Yolo. Na Yolo Norwana, na Ngwani. Badida Sipembe. Bazali. Tozana batu, bakombo ezali ebele. Bakombo ebele na koba bakoko Kayudi. Mwana Yolo. Bejani Kabongo, mwana Yolo. Ba Serge Amouri, bana Yolo. Yolo eza quartier auto bimisi batu ya minene. Pona nini tosali émission oyo.
na ebandeli émission na lobaki na yo fini la récréation, c'est-à-dire tozongi na esika tozalaki, c'est-à-dire ba valeur ezaki na yolo tozana besoin siko ezonga na esika wana. OK, tozongela ba valeur ezaki na yolo mama. Ana ngi pe mama balobaka mama ta mwa liloba simba micro mama micro yango yo. Alors mama pusani mo apusani pembeni awa ba mama nde batongaka mboka. Yolo na biso posa na bino bakonzi bazolanda posa na bino ezali nini na nzela structure otobi yolo na biso posa na bino ezali nini. Tukanga ikombo nanga Arlette Mputu posa nanga ezali na yolo na biso tozana posa kulu na esila yolo na biso kimia ekota na kati ya yolo na biso ba jeune nyonso oyo baosala ba désordre wana balukela bango mwa eloko basalaka po kuluna ezala te na yolo na biso. Merci beaucoup so mo kote ba mama bazebele na yolo awa mama na biso yo poza pusali libo pusali mwa muke yolo na biso nino ko koloba apport na nino kani ko mema pour que yolo ezala effectivement yolo na biso ezala quartier moko vivant ezala quartier moko oyo mutu pas aoka posa ko vandaka. Ngai komona na bibis mwanza na yolo oyo biso to botami na yolo to koli na yolo to tangi na yolo yolo o biso to yebela ki ngo ezaki yolo ba saper yolo ezaki yolo ba saper mais lelo yolo échanger kabo donc tina yolo ezala lisusu te to koma otambola na insécurité yo tambola na yolo bike mwana na bimaka kuna yebi yo mais o banga ya ko simbo pa botolo eloko akena ye yolo komi penya yolo ya salité. Ngana olinga yolo penza to lamba to za biso to za capable ko lamba pe yolo po to za bato babi loboko moko esokola ke logité mais to za déjà 2 3 to lamba yolo e ozonga yolo mais to za pe na besoin ba appui ya bato ba ope ba leka na yolo oyo ba yebi ke wana pendeza yolo po koloba ke na za mwana lemba to comment oseka lelo ba comment koloba lemba mais so muto afa na yolo ke na quartier mo wiki ngana za mwana yolo ba banga yo mais siko ba bango te yolo na to ke yolo ni yolo les yolo ba kuluna yolo na ke po boto lange loko yolo ekita. Voilà yolo ekita ba mama ba pusali mama pusani ba mama ba lobi yolo ife zonga. Oui. Alors maman nalandi nenge mama Bijou je crois. Mama Bibi shautu mama Bibi shumwanza tu koloba. Abili yo comment ça la passe na yolo. Surtout na wanga ay komi passe pona kotambola ki kuluna ki muyibi e komi mwa passe. Nino koyebisa ba konzamboka bazolanda bino. Eloko tozo senga omoni kuluna bien sûr. Mais ce qui lelo ba sani makasi électricité za. Eloko peso bo mamingi ezali mwinde za penzate. Omoni tango bozana lumière eza passe po muto asala mabe. Parce qu'il y a quelque part bazomona ye. Mais tant que les eza makasi eza passe. To mona ba députation et salama muta oloba lelo songa na bimi député na osala boy. Mais tozo mona eloko le salama te. Mai passe talaka quartier le kwa yo to bana banga okala. Mais au mona ba bidon na mutu, ba bidon dire bato bazala ki na ba communauté bana ko négliger. Mais lelo commune yolo ba ko ki ko ba ko ba mai na musika courant ezate. Donc ce que ma cause ba groupe électrogène te moyen pour vivre na kata lumière ezate. Ya na osenga na ba konzi wana o batangi ba kombo na bande ko mususu baza ba possibilité ata baza ba konzité baza ba possibilité ba meka ko cha misu na kata yolo basunga na makambo ezangi ebele makambo ezebele me banzelo zo mona kala yolo ezaka boita tozo ya yolo to aka pe bala mito to ko taper yolo mona makadam ezali me banzela ekufi ce n'est pas cause na mbongo zaki la commune mo po bini obosani te to senga ke bazonga nde mama bisha baki musapi moko sokola ke longité bongi musapi litano ekutana pe meka ko sokola pe yode meka ko revivre encore une fois. Voilà, merci à votre pesa initiateur Maloba ndeko yo zali jeune oroloba ni pona yolo na biso. Bon comme on a côté Massamba Malolo. Oui. Bon pona yolo mage ba initiative ezali. Initiative ezali donc pona yolo mais on senga mingi apport ya bato oyo ya Congo. Ko batangi a amekana no kucha mo loboko tokuta po kokolisa makanisi pona leza kasi moko ya lokumu. Micro oui. Yolo ya kasi moko ya lokumu. Lelo ekomi kotama yolo komi problème. Donc par exemple moko électricité. Soko tu obani na kapela tina eso. Minga ezali mepela kati. Ce qui n'est pas normal. Minga ezali mepela kati. Lelo la ki mwenza partir 19 so tu kwa wanga mukaria.
soki mwana moi jeune fille aleki eza pasi po aleka puisque tout faut babotole téléphone po bakali na bakumu faut kutile sac yango biloko ama tosala la police tosala la chef de rue tosala la chef de quartier toza bachan renseignement comment biloko wana eza kopersister ça date eza kopersister. Ok, c'est bon. Alors, initiateur, on a début au lobby au tali caméra. Au lobby que na yolo na biso, boza na 3 axes, boza na éducation, boza na social, boza pe na développement. Alors, na lingi, on me campé ko expliquer na bande ko bazola na biso. Merci beaucoup Max Mbenga na parole au pesi biso. To beti masolo biso nyoso po na quartier Yolo. Tant de zolo ba Yolo eza Yolo sud na Yolo nord. Tozo beta siko lisolo ezali ya Yolo na biso comme Asbel. Oh maman likambo na biso yango wana. Ba mutualité eza ebele na Yolo. Mutualité X, Y, Z. O ezali lisolo ya kosangisa ba mutualité nyonso tout. Ezo benga malakomo équipe nationale. Yolo na biso ezali nini? Asbel. Yolo na biso ezali Asbel. Abréviation nango elingi loba eza association sans but lucratif. To sangani awa na bandeko pona suka sanza salaire ezalate. Yolo na biso ebotami pona nini? Yolo na biso ebotami na ba réalité o ezali na Yolo. Na koyi kopesa bino ndakisa. Eza na aveni moko na Yolo, muta kufa pona $20. Muta ko bela baye na coin ba kuti biso no so batu to vandi. Balobi ndeko wana ko bela azangi mbongo ya kokende hôpital, mais makila pe na nzoto na esili. Soki bazongisi ya makila ndeko wana nzoto kozala makasi. Batu nyonso to vanda kina bango na kwa y compris na ngana zalaki wana, mais ngana zaki ne loko te na poche. Mutu nyonso yoka moko te akotsa loboko na poche abimisa na bao bazalaki na yango. To vandi na ko to robeta lisolo. Sangwe après 45 minutes ndeko wana sanini akufi. Et ça la kinga pena passe. Ah, ndeko mwasi en réalité akufi pour na $20. Yolo na biso ebotami pour na nini? Et ça na moko ya ba musicien ya Yolo akufaki mwana Yolo na matanga na to vandi toujours des arrangements enterrement ndeko na bande osenga lisungi batu bapesa ki pe bazanga kite mais mingi ya batu bapesa ki ete na moni tapage ndenge ko salema na matanga wana mutu mususu akosoma masanga lubi mulaya mutu betele mafade akosoma masanga mais na masolo balobi batu basenga ki mbongo ya kisi ya pesa kite na teli biloko na bi non pona nini to ko créer association moko te boye to sanganaka to sunganaka ntango toza na bomoi nazaki na bandeko bazaki pembeni na ngai ndeko Kamsi Makindo azalaki wana ndenge moko ndeko na ngai de Borodo Katola azalaki wana alobi na ngai po bango baza bakulutu na ngai petit boule ozwi mama na boule na ye na pusani na komi na terrain kankara na kutani na ve delvo munoki yende mutaza gestionnaire à terrain kankara wana centre babeta rabali na lobi ve pona nini tokoki ko sala le côté to sunga na raton to za na bomoi ve delvo lobi petit likanisio lobi oyo sala yango moko ya bavia azaki pembeni petit yom to aussi ça ba problème a Yolo et ko simba na ngote ve devant munoko abi petit kendo sala na bandiko luka batu na zui ba numéro ya moko na créer groupe ya WhatsApp na pesi yango kombo Yolo na biso na zui numéro ya bato me bazana ba poto na ba fruit d'ici Bibi Mosembo Jimmy Bekili na zui ba numéro na bango nyonso tout na créer groupe ya WhatsApp lisolo bandi na groupe ya WhatsApp to bito pesa une semaine o ezali ya kosepela na bandeko bususu bakutana kala eza na bandeko bususu na kati ya groupe ya WhatsApp wana 26 ans après bakutana te babandeki kokutana te numéro ya telefone eyebanaki te bandeko wana bakutanaki na groupe ya WhatsApp ya Yolo toye to proposer jour moko boye tosala réunion nalingi bo wana c'est to comprend déjà historique mais to kota ce que peut na bozindo obi bozana bozo 3 indicateurs. Ah voilà, on me kako expliquer bisango brièvement. Ben indicateur o tozana ngona kati ya Yolo na biso tozana 3 indicateurs. Nous avons le social, tozana l'éducation, tozana le développement social et zanini. Na linga la social les a ba problème. Problème anine. Problème ya kufa, problème ya maladie, mariage il pèse problème. Kobota pèse problème. Deuxième indicateur na biso c'est l'éducation. Éducation et zanini. Toko mona na kati éducation, instruction eza na kati, manière eza na kati. Développement, o ezali troisième indicateur, na kati ya Yolo na biso to organisaka ba formation gratuite kolakisa bato musala ofele opesi ata lo meyate. Ma formation ezalaki kopesama ndeko moko ya bandeko na biso ban mwana Yolo accompagnera toujours biso na kati ya ba formation bombo balaka di chef. To plaksaka batu ndenge nini osaka massacre ofele ndenge nini osaka lekaye ndenge nini ya kozala na métier na kati ya nzoto mutu soka komi autonome
okozala suna kotungisa makasi te mpona nini yo moko oza na mosala na kati ya nzoto na yo. Alors, c'est les 3 indicateurs oyo eza na kati ya yolo. Ndeko Ridi, depuis que bobandi di manya nini bosi bosali oyo emonani na miso ya bato toza kaka yolo na biso mais bosali déjà nini oyo emonani changement ni transformation. Alors vice-président ndeko moso alandi bino boye ape mwana yolo tozali pe mwana yolo te bobi yolo eza mokili mo asepe na bainitiative na bino aoyi kosala nini baprojet nini oyo bozali na yango mpona épanouissement développement ya yolo. Bon, déjà mpona kojoindre biso eza facile, il suffit kaka moto akota na Facebook na ye abeta yolo na biso mokili mobimba akomona biso akomona logo oyo eza comme photo de profil. Et puis tozangaka te kotia bapublication na biso ya baactivité na biso nyonso. Et puis numéro na biso ya secrétariat ezalaka toujours wana soki abengi akoyamba secrétaire na biso facilement. Voilà, bamama na moi bamama bazali awa papa Tumba ya kozwa na micro. Alors yebisa biso tokende pe na baélection zoki na question oyo mutu muso asepeli na bino aza na besoin bo accompagner ye par rapport ya candidature na ye. Est-ce que vous avez pensé à cela pour yolo na biso? Vous avez quand même structure à monene. Merci. Ndenge vice-président Lobagi, les associations moko à politique. Asbel. Ce que vous avez na biso, aye ko contacter biso. To ali bato. Tout le monde a une ambition, a un sentiment na ye. Oya ko sepela ko voter. Ezali ma bête. Mais to salami pona ko landa politique na simate. Mais ce qui mutaye a contacter biso. Tokotala ndenge ni bureau eko tala likambo wana nde tokotala ndenge ko kolanda dossier wana. Alors topesi pe ande corruption muso zali awa micro. Bon yo na yolo na biso yo salaka nini? Ngana za Kadhafi nanu. Na pesi bino na merci. Bolingwisa na biso na yolo na biso moko. Ngana za Kadhafi. Bon na sana mingi olobate. Na somo lelo no lobate. Po yolo na biso elingi to sangana. Wa musala maboko te aya to relaxer nyoso tu. To sala ka nyoso tu na yolo na biso. So ya kuluna tika kuluna. Ba relaxer misala nyoso tu eza kuluna. Na sana mingi olobate papa na. Voilà, ndeko initiateur ndeko Ridi toke na sous émission. Bato ba retenir nini pona yolo na biso. Ndeko Max Mambenga ngana lingi na répondre na yolo na mutu na olobi wana par rapport ya ba projet nini o yolo na biso azana yango. Oui. En tout cas ndeko Max Mbenga plutôt na opesa o projet moko. Projet moko wana ekosimba batu nyonso tu oyo babima na yolo. Na ba o bazana kati na yolo. Bana yolo bazali banda mboka na bazana kati ya mboka o. Bana yolo o nzamba tombola bango. Vraiment balanda projet oyo tozana projet tozana ba projet belé nenge to expliquer yo tozana misala oyo tosali to continuer toujours ko sala ngo. Nous avons un projet ya ko créer centre de formation gratuite na kati ya yolo, centre de formation professionnelle bazo laksa yo musala opesi atalo meyate. Projet c'est salemi couper couture branche na yango. Toke côté na peinture branche na yango, informatique branche na yango. Bana yolo oyo nzamba pesi bino ba moyen. Projet yango. Soki mutu azana musala maboko, même bano ba ko sala mobulu ya bakuluna. Baza bana na biso, ba petit na biso, bana kasi na biso. Ezali kama revana ko soana bango ko réfléchir et loko ni ezo tungisa bango po baza bilima te baza batu. Lelo soki to matérialiser, to réaliser projet net ya centre de formation professionnelle wana ya relaxa batu musala ofele mutu nyonso akomi na musala maboko cordonnerie OK côté na ngambu boye bazaki ko sala savon liquide balaction ndeni ya ko sala ba bactérol ba créoline tout ça mutu akomi na musala na maboko na ndimite so muninga ye ko zoyeba kende kuluna ya ko landa muninga na po ke sala kuluna pona nini akobanda ko tala ngonga na ye ya ko kena ko cop na ye na poko ko manda ko zonga lembi et puis lobe ko bonga mandenge nini ko zonga lisusu na cop na ye. Et là, mususu na koloba toko senga na batu nyonso tu ya yolo ba mutualité nyonso tu ya yolo photo koma na niveau mutu na mutu to batu na batu basala mutualité na bango mais photo ça la coordination moko boy biso nyonso tu to kutana ka isika moko boy to bana ko réfléchir pona ya mwaza yolo na biso lobaki keza ko équipe nationale ah ouais ça affaire il y a les vétérans te ça affaire à l'impacate et ça affaire il y a yolo TV 55 te ça affaire il y a yolo to so luka développement pona yolo
yolo ekende liboso. Alors pour yolo zonga yolo toyebaki Dallas tosali tosala nini po yolo ezonga yolo ndenge ezalaki Dallas ndenge nalobaki non ebande l'émission eza question ya ba valeur mwana yolo ezali nani explication ya mwana yolo eza kobotama na yolo za mwana yolo te kobotama na yolo eza mwana yolo te bandeko tokolo bana bino bosolo kozala mwana yolo ezali valeur mwana yolo aza mutu oyo alingaki etelo mwana yolo aza mutu alingaki soki mama azolakisa nzela mosala maboko ake koyekola mwana yolo aza mutu soki awuti kelasi azongi na poko asukali petwa soki kaka bolingo wana bopeto wana bomoko wana ezongi vraiment oyo etikali nyonso tokoloba oyo tokomona ya mabe ekozala lisusu te na nzela yolo na biso mokili mobimba tosengi na bino bopesa biso confiance so nazoba biso confiance elakisi ke toza biso nyonso topesa na confiance oyo nyonso tokomona na mabe na kati ya yolo ekosila tokosala valeur na biso. Mama Bijou tokomi na suka émission tolili nokopesa surtout na zonge epa na yo mpona bajeune yolo eloko oyo ekomi kobangisa moto akotana bakomi kobanga kokotana bavenir bamama bakomi kozwa batelefone bazokunda na kati na kota système mpona nini azobanga chaque jour na yolo bazokata bamachete ba $1000 bazozwa bambongo ezosila nini okoyebisa na bana na bino mpi nini okosenga na bakonzi nakosenga na bakonzi batelema toza na basusi ati eza aebele na basoda na bachef de riz na banani bango mpe bazokokaka banango te nazoyeba te bayebi bango me bazokoka bango te wana eza esu kuluna te mpona kobotola bato biloko wana ekomi moyibi mpo biso toyebi kuluna ntango ebanda ekala kuluna ezobunda meme oleka na katikati na bango bakosala eloko te oleka na no mpe bakobunda bango na bango mais sikoyo bango bazongela nde biso osimba telefone te osimba saki te osimba eloko te mais eza mpona bango eza kaka nzambe nde akata likambo na bango. Maman tokomi na suka émission mwa liloba topusani liloba moko tosisi émission nazo appuyer likambo otunaki motuna papa Ridi en tout cas mpona koyekola musala koyekola kosala musala eza vraiment important neti nga naza na nga journaliste mais nayebosala peinture nayekola nka na kati ya yolo na biso kala mingi pete na koyekola soki kosala bamassacreur wana donc nazosenga vraiment eloko na kobeta mpenza cete ozala mwasi ozala maman ozala jeune fille ozala soki nani papa yaka na yolo na biso okozala baavantage ebele oyaka te mpo ovandaka obi oyokaka réunion to nini mais okoprofite na baopportunité oyo epesameli biso koyekola mosala eza malamu mpo lelo atako naza nanga journaliste mais ekopermettre nga mpe un jour naza na ndako na nga na peindre ndako na nga moko oleke nazela nafuta motu mbongo nga mona nakoki kosala peinture na nga moko mpe na peindre yango nga moko donc nakopesa mpaka conseil ata age epusani ata oza elenge ata oza soki ndenge nini yo yaka nanu oyekola mosala ekoyede mpe à l'avenir ekopermettre peut-être kosala mwa eloko no moko ozwaka mpe mbongo. Alors Kulutu nino lobi mpona kosisa émission mpona ngai nakomonaka mpona kosukisa émission namoni nano makambo ya la police na bana ya kuluna esi les journalistes ta nano na la police moto afandi na susi ati commande mafama pendant 5 ans na 5 ans na quartier na sala komi na makango bana baboti ata soki mwana kuluna moko bakangi ye moko azosala intervention tozomona exemple awa na yelo na biso awa nakotanga même avini nakotanga oyo basusi ati ezali chef ni commandant afandi wana pendant 5 à 6 ans la police ezali bachoshinaka nini te permutation te ntango moto afandi 5 à 6 ans esika akomi na famille wana bamakango bakomi aboti mpe wana soki bakangi bana moko ye moto aliboso kosala intervention kotika bana en tout cas conseil gouvernement biso atala likambo oyo en tout cas merci. Alors numéro ya contact ya Asbel Yolo na biso otali caméra numéro ya contact ya Asbel na biso soki olingi obenga ocontacte Yolo na biso 09 93 70 90 49 09 90 70 49 wana eza numéro ya contact numéro wana ezaka mbala moko mpe na toza mpe na WhatsApp mbala moko siège na biso toza na avenue Denis numéro 27 Kimwenza soko uti kapela oleki terrain kanka olobi bakita yo liboso ya salle de fête jiki otuni kaka avenue Denis numéro 27 siège na biso ezali wana wana na koloba so tokopesa pe mbote
Oui, rapidement, tu as comme une émission. Topesi mbote na ndeko mobali o aza ko accompagner biso à tout moment. Na ba formation professionnelle e ko pesa ma ofele. Aza candidat député nationalité, candidat député provincialité, municipalité, mais moi na yolo. Bénédiction na ye atamboleki bisike belé mais senga ki écouter na terre sainte na yolo. Topesi mbote na bombo balakan di chef. Yolo na biso toujours na sima na yo. Topesi mbote na papa Zoé. Président Yolo na biso mokili mobimba mbote pa na yo Joël Eboma. Oto lo barabiso moko azana efficacité makadama kapela ba petit clou de béton. Sina liduso ezalité wana za force à présent na biso vice-président Zalia wa yemo wa repesa mbote na ndenge na ye topesi ba doyen nyonso tu ya Yolo mbote. Topesi mbote na doyen na biso Denis Botungu Isamala, topesi mbote na bana Yolo nyonso tu salo na Yolo no topesi mbote na Kams Makindo. Vraiment on est ensemble Tosimba et Lokoyo. Voilà, merci na bande konyo sur Yolo na biso to komi na souk émission. Merci pe na diacre Chris Djoukou azali pe moi na Yolo azola na biso. Merci na ndeko Mathieu o azali chauffeur professionnel. Merci na Bajel Nyos to beti maboko makasi to komi na souk émission. To bo sanitaire Giga ingénieur Giga o azali ki na prise de vue pe montage. Botika malamu structure yango yo. Bazan ba idée bien ozali moi na Yolo. Balobi bango moko Yolo bimisi bilombe ba pasteur ya ndenge na ndenge ba meselabe ya ndenge na ndenge ba joueur ba musicien ba politicien to tia bango. C'est une très bonne initiative to tia bango maboko pour que Yolo na biso ekende liboso. Baza na trois objectifs baza ko viser trois axes baza l'éducation ba na développement pe na social ba leli pe pon likamba kuluna Yolo se baby kulune komi lokola li pananguba. Alors ba kondi bazolanda biso ba mona bango pour que ba arrêter ba stratégie pour la kosilisa pe ko bengana demo ya kuluna o elati bana na biso et pesi image ya mabe ya Yolo. Mais nous croyons que ce qui to tie bango maboko to pesi bango ba moyen ndenge na yebi bango pene na landi bango na limite Yolo ko bongwama Yolo mupepe asika et kota na Yolo numéro ya ngwana bolani numéro na bango botika malamu nde tokutani mbala sima.